Factory Studio. Mbote na bino bande ko zuli bakwe Rolanda biso lelo lelo to tambo na Kinshasa sa mobimba to lobaki to tambo la ville la Kinshasa sa mapoto tala ba jeune fille comportement na bango ba oyo ba komi ko se débrouiller ba komi ko luka na ba oyo ba cheki vi na bango ba che bango na nzela to leka ibongo to tambo limo mki to leki na ville la Kinshasa to leki na mo kwa mo to monisere mo chimene ce ko to tala ndenge ya fonctionnaire na kina lelo na kino to bi ki baba si ba cheki shida ndi mais y a des chiffres datés, à chaque étalage naé, à chaque bureau na azoteka, tout me retourne naé, abanda qui ont dégainé nini, azana idée nini, tout me retourne pena abanda idée ango ils bandeler né azo kiende wapi. Serge Chimène, bonjour. Bonjour papa. Bonjour Serge. Kitoro makasi. Étalage zo bandi ango kala to idée ango zaki abanda lelo. Bon idée nangé zala abanda kala. Idée zaki abanda kala to lelo. Pardon. Idée zaki abanda kala to. Bon idée nangé zala abanda kala. Ya lelo te. Ce que vous avez dit là j'aime que beaucoup ba matate. Te zali nango. Ya munene pe zali na victoire. Na victoire côté ni bon. Kota maboko kota pour crédit. Ce que kongo to yebi ki baba se ba ponana na bango chida ko vanda bona sa moyi ba mpisi ba pembe boyo. Ozomo na mabete. Bon na somo nango mabete ji baba chemin de l'affaire. Il faut retravailler. Nous travaillons au bon aïeux, au bimande, de haut canakin, ça s'allie au bashida, tout ça au bimande. Bashida est là, t'es pas bino mibal, bozo kabate. Bozo kabate, t'as préféré, t'as banabi, son côté, car au Lukambo, on a un toki, on a un Lukambo, on a un moyen, on balaye au sac, on a résaté. Babi, baba, c'est pas ça, quand on balaye, c'est mon bon, on est mon qui, à tout le monde, à tout le monde, à mes années, mes bleus, on est belles, fous, à zora, moi, papa, moi, m'colo, papi, ça. T'es, papa, ban, à bashiri, na ban, à ba maman, à ban, balinga, à ma casse. Bane sika ok na bisota. Yo jeune fille, vannu na étalage na moi ibobi ça t'intéresse noté. Chérie na luka mbongo parce que mi bal bazo kabate mbongo e komi passe. Pose ngata Moïse ata 10 francs pe sa ota lobe fo luka. Yango moni to komo luka na biso to komo luka mbongo. Na komo préférer na luka na mbongo ke bashida. Bashida na eza ba conséquence e belé. Ok, ndeboke kuta na ba papa ba magicien ba yibo ba chance au komi koko yo jeune fille. Il y en a préférant na na moi na luka mbongo na na ndenge na na mke mke na ozo na vivre. So yim sa so na to ka pe le langage wana shida. Shida ngi za na ni pena. Kasi shida na ke shida ndeti mubala ye bi ota bengi o kop. Yango na shida. Abinyo mbala ye bi to bengi ndi mbala ye bi. Ya tinda za ba za ba jeune garçon na ba on ba kenda luke la ba on ba basi. Tango ye le za shida. Ya kop na le kop il faut les sanga mive. Olé ça sko pa bolé ça mutayé la ki o kop to. Wene za kindumba. Eza kindumba, shida eza kindumba. Mais ba moderniser mo kindumba ngo. Yango koma na shida na kesa shida mwalo basa kesa kindumba mwa soni na munoko esa bien te. Yango sko pesa pesa mba mo kombo shida do ko zwa na yo kina yo. Ba bengu pa garçon ma mimi pa mbali mo boki usa na bino shida. Yango ana kaka. Sko garçon ko kombo garçon papa ngo to pa mission ngo boy na bo sane. Bon babo ya te rata rata. Chide la tata so mutana sepeni na chomo sa ngoto bosu kwa bisko yo mutba ile ki se mutanga cha sepeni na yote wo sani Awzongi saut ay sa mutwana lukela nga ya bien o na sepeni na ite Sko yo conseil no pe sa pena en tant que jeune fille ou achi moi étalage na a waza na umsu na victoire conseil no pe sa na jeunesse ale la jeune fille surtout conseil na ko pe sa ba jeune fille botika ba chi des en importance te to luka mbongo na biso na ndenga bien na ndenga makasi nzamba pesi biso eza peteka il faut que la mibali ba charge po parce que mibali pe bana misala te botika kindumba kindumba zo futa te ba chi des hommes mais abatu maladi ba sida ba pasi ba souffrance moro boye e sa la biso bien te ya on conseil ka na pe sa botika kindumba na on importance te mibali ba kabana bango e soute ba chi dango pe koma ba mbonga mike na préférer na fa na ngana te kana ba stick na mo 10 dollars 20 dollars et ça la nga bien na kata sac na nga ke ya mubali ya chi dango pe ero kende ba pe si mbongo na muto ay la ki okopa komo sa lope ba problème il faut ka te lende ti so zwi chi da 200 dollars nda zana ye pe fois 100 Yo muto cho sanzo to ne a pas il faut bo kabwane katikat. Faut bo kabwane katikat parce que so a pesi o pesite au salo toujours ba problème. Ya on pe sa baba si boteka mami sa les ebele na Congo. O su Thompson, o sombi Thompson na 2500 so tien na moto et bi mi so bénéfice ata 10000 francs.
on a préféré nangana fa nangana teka nangana moi nasa nanga lokola Chloé à quel ukambongo. Mais ça chimel koloko koloba en vous entendre parler c'est comme si au pratiquant au lembindi. Tena lembite. Na lembite non ukambongo nanga normal non kena shida. Vous pouvez savoir explication shida bien bon on dit nos salans on dit. Bon, je suis un chida, je suis un commerce, na pesi embote si kaza René Makonde le millionnaire yo ebika ande ezalaka na pesi bijou mabia la mbote mote malanga brisikwa lo esika zali ba bizou kaka na pesi mata ma fossette journaliste na biso Christian Goy kwa Jansi Luonda na lela bino fort ba mama bo luka mbongo biso nde toza tozo bunda po na Congo tozo défendre Congo tozo teka na ntala kitoko na ngate po kitoko na ngate epesa mbongo marchandise na ngande epesa mbongo bon mon étalage o te mbongo ekote za ndloro ba 200 ya ba 150 dollars nazo se retrouver yango naza bien boy kitoko na leli bino mo botsu ko landa Serge Chimène. Wazaki awa commerçante fille mo azo c'était débrouillé né calmement la ville à Kinshasa lelo boyoki jeune fille lelo à Kinshasa telema luka chidate donc tout petit Serge Chimène a passé nos conseils wana botu ko lande par Serge Chimène bizou robax zate sokongo sa la vie jeune fille lana Serge Chimène vie monsieur zate merci tokutani na mikolo mikola Factory Studio.